Kosakana nga tata, omoni omoni yo, omoni nga nde naza boye. Na na bato bazosimba ngai. Pasteur Benson asimba nga na mabondeli. Bato nani basimba ngai? Pasteur Emmanuel Mbiye asimba nga na mabondeli. Okoka te? Bon pasteur Ozans. Ata nani prophète soki nani palmier. Oyebi prophète palmier? Nayebi nzete ya mbila. Kosakana ngai te. Yo nde moto okokende okokende. Yo nde okokende. Wana ngai na nani mokolo. Yo nde okokende ngai te. Omoni bato ya mabandi nde bazokende mikolo. Foluka na mokulu JB mokulu akata suki na salon BBC. Na yo na ye bino tu bokende. Ofingi ngai. Ofingi ngai moto alibandi. Ça va, lukela nga billet nazonga na nga Congo. Nazonga la classe na nga na Congo. Naotanga na nga na Congo yo bengi ngai awa. Nga nazwi examen, nazwi examen na classe kuna olongoli nga na kotanga awa. Tozalaki 50 na classe, nazwi le 49 moko akufa. Olobi yo non, nazwi l'échec. Oyo omema nga na Afrique. Pesa nga mbongo na nasepela mpe na résultat na yo te. Pesa nga mbongo nazonga Congo. Nasepela na résultat na yo te. Pesa nga mbongo nazonga na nga Congo. Kesenga Blaise Kala tu bien ou bien nani oh oh kuna na JRG. Pasi edi krenge beni. Kende kuna. Koye lisusu ate na mono te ndoki. Yaya ngai a ngai nde naosimba yo oyebi yango bakaida nyonso baorespecte yo mpo na ngai. Omoni omoni ba alkaida na tuna ata Zulu ou bien Ladi chef na bango nyonso wana bakosimba BBC te de Djobu na mboka oyo soki oyebaka te. Alkaida tout bayebi BBC de Djobu. Yo oye na nsima. Oyebaka te mpo nini bapesaka ngai nkombo BBC de Djobourg oyebi te. Olamuka ye mopanzi nini lelo? Tuna makambo molamu ngai bakata nsuki fana kepa BBC na salon bakata nsuki apo tokei. BBC ezalaka na gauche na droite. Te nga préféré boye. Toke boye. Ah mbe nalota ye boye mabe. Boye. Nga otamba noto mpona biloko. Nga bi toke boye towumela te tokika bakati nyonso mpe toke nzela na yo wana. Tobeta boye. Yoka na expliquer. Omoni boye tokobeta na biso mpe me yo oyebi biso toa bata choko choko. Toa ba chinois tozala na ba information. Information tozali. Mokoto news nini tozwa. Siko jona tosengaki ba. Bando ozobanga kuna wape tokei. Tobanga. Tokende. Toke kasi boye. Ok. Mais toumela te. Mbe yaka. Mbe beta beta. Moto nayebisaki yo beta koto. Beta lisu koto. Tokeka nzilo tokende tala toke boye. Yaya chino oyo information na butu biso siko na moi. Tala. Yo oyeba masolo ti wana. Mais yo babike ti wana topanza libala bato. Na makambo na ye wana ba news na ye wana tozela ya totoki ekangi na nzela. News esenga ya kotelema. Eh, ah te. Ah mbenga na kufa lelo te. Okomisa sepela na ba news. Te bakopanza opesa yango. News no pesa nini? Eh. Meka buzoba na ye wana. Nde ata na biso wana to tala tosala lokola topusana awa to wana okoma ntango abeti ba news ekomona ah tokota ata na ndako mwa système ah azangaka mboka te noyebisa Jojo News ya na biso News ya moko yaya opeto azolela nouvelle olela yo yaya Jojo News yaya kolekaka te te wana eza signe elembo akopesa biso ba news evi malili eh? Yaya malili eh? Te moi. Obomoi na gant yaya. Malili balataka gant te. Bongo moi moi okolata gant te. Te moi balotikala polele. Moi eleki makasi. Jojo News. Ndeni boza bien. Bien kayo. Kayo ndeni ko. Bien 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 bien. Ba news eza te. Na bobo news te. Na news azali. Jojo News na nani? Na nani mosusu news? Bobo News. Bobo News nga Jojo News te. Nga aza nde moto ya makambo na nga mosusu. RFI. Ah petit. Naleki na. Bolingi nini? Bolingi nini? News, news. Biso mpe toluka tokende panza. Papa ngai biloko ya sika nalingi kopesa so boye te temeti baozwa ngai biloko bapesa ngai eloko te biloko nyonso internet aotia bazotia me actuali baza bateke auteur ya kopesa internet biloko ngai me bazokipe ngai te bona apesa bipesapesa nalingi yango bapeti na yo ya jojo forme site na yo te ya jojo te nanga te kala mingi te nazo forme site nanga boza bien ah naomi okoli eh naleki na nga te basango eza te ata na ndenge ya musique ata bapolitique mais luka email a produire yo so oluki musique luka email a produire yo production eza problème te ya mbe production eza problème te problème eza kaka moko. Toyebi yo opesaka biso banews ya mboka tu. Siko na minute oyo tolinga toyeba koto nini eningani. Yo avie na biso. Et mpo na rapide, Wana na mo eloko Eloko tosala. eza ve. Eloko eza. Na rapide naoke studio, nakoti studio ti. Oh. Okoma musicien? Abonga na ngai nasalaka nyonso, ah. Nasalaka catch, nasalaka nyonso. Oh. Ongesa kati Na catch nde bayebaka nga te mpo naata masque na nga te. Ah, namoni na Bayebaka. bagan. Eh. Nzembo moko nasali, nzembo moko ya bien. Oh. Ozali nzambe na banzambe e, bambwa mpe bayembeli yo e, wu wu. Oh. Baniau mpe bakumisi yo e, miau. Oh. C'est Meme bien. mpe akumisi yo e, me. Soso kasi. Bongo soso mpe ayembeli yo e, kokoriko. Bakanga yo libata, libata. Libata. Nabomba biloko wana nyonso. Ah, Libata, ah, libata. Ba bien. Eh, toi, Mais banews eza nango Eh, na Congo, banews ezali partout, banews ezali. Mais news eza na actualité mingi eza news ya monsieur chrétien moko boye Na lisusu. atamboli ere moko. Ah, ya, ya. Nanu yaya. Eh, talaka baleki na yo. Ve, tika boma eza kaka biso. bo makambo moko boye. Boyebi Denis Ngonde ti? Oh. Denis Ngonde, kombo Denis Ngonde eza kombo ya nani? Oh, yeba misika ya Nzambe na Kongo wana. Eh, amisi affaire. Amoni koyebi te ntima napesa news wana naleki na ngai. Ah, ayeba misika ya Nzambe. Oyokende ba news. Oh. Bon, nzembo nini ayemba? Kolo yo linginga. Bon, ye wana frère Denis Ngonde kona na news na ye obi mokili oyo omoni inspiration nyonso fo botala yango malamu. Ok. Baso asa inspiration na bango fo amela diamba. Oh. Mosu inspiration na bango fo aluka amoni mwasi. Mosu inspiration na ye il faut to akende kwa nganga. Mais nayebi place Denis Ngonde azwaka bainspiration. Wapi? Ve, yaka. Yaya solola. Banzembo mingi Yaya. to bato babemba bafukama bazolela, nanu. mais bayeba te place nini Denis Ngonde azwaka bainspiration. Kasi yaya, ya jo, ya jo. Mbongo Kati eza. wana Ezali. ya, Eh, eloko ezali. yaya. Ah, nous allons à l'aise. Yaka. Yaka. Ah, Eloko ezali, yaba, il faut yaya. connaître la vérité. La vérité vous affranchira. Bato babini, bato badore. Okende place Denis Ngonde azalaka bainspiration, nga nayebi baza mwana komi na kini mwana Dodoma ti eglise bango eza na itaka de l'école ti missioni ti Kolebo. mpo nayebi nyonso wana. Ve. Ya loba, ya loba to panzana. Donc Denis Ngonde eza baepoke moko boye akendaki États-Unis. Ah, ve Oyebi, eh? ah, ya komisi. Akendaki États-Unis. Nena ba 94 bo. Bon, oyo basérie Denis Ngonde akendaki États-Unis, basérie mpe Bernadin oyo abukaka mpe immeuble na Yango États-Unis. wana, c'est ça. Siko Bernadin oyo oyo akwesaka immeuble na nini, voilà. Yango wana, Makambo ya Denis Ngonde ezokota na Kasi pe na yokanga Denis. kasi mpasi bainspiration eutaki yo tuni nga likambo yo naza koexpliquer te. C'est ça, Ah, bongo botuna soki eza yango To to yango. eza yango te. C'est ça. Sakola kaka panza Bible. Siko Denis Ngonde afandaki na immeuble moko na 37e niveau. Bazo déjeuner. Eh, bazo déjeuner, ok, sorry. Ya jo wana Baso na nga mbila. bazimba. Ya jo to na ngunda te yaya. Solola koto oyo. Ya solo. Mbila. Eh. Na bareka mpo baleka ti. Eh. Sikoyo otunanga nini? Sikoyo Denis Ngonde bazo déjeuner, nzokali na immeuble ya Bernadette toko Denis avie ye ebuki immeuble bu bato nyonso bapandeli. Sikoyo Denis Ngonde, sikoyo bango bakwei na escalier, bapali pitete. Denis Ngonde babi, Denis Ngonde kima, Denis Ngonde kima. Mama Denis Ngonde akomoyema aluki akima boye ayikimi atia komoyema nzembo nakokima wapi. Bato babi Denis Ngonde saute, akomi na immeuble nga saute kaka boye nakokoka na ngai te. Sikoyo Denis Ngonde sikoyo akoma olukaluka mbala moko ate hélicoptère ezoleka bino immeuble comme boya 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 eh. Boyan. Boya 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 hélicoptère bakozwa ye. Eh, bakozwa ye boya boya. Sikoyo mindele mpe bazokala bango te ko Denis Ngonde aluki fongola fongola babi Denis Ngonde luka fongola luki ate luki luki luka fungola ya bomoi ko fongola eza te. Sikoyo aluki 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 mbala moko Denis Ngonde maya bima eza te akomolela akomolela ka elikia na ngai ezali na yo kolo Yesu. Do Denis Ngonde alela limba moko taka bafongoli porte boye Denis Ngonde akiti. Eh, taka akiti kabika pa kola yalingi nga mingi. Ah, c'est vraiment très bien. Namoni ya Niveau na yo eza élevé. Tika. To na yo eza élevé. Mpe na bino azaka ministre information. Pwani. Omoni banzembo tu bato bayemba, bamoni mpe source inspiration euta. Omoni mpe source inspiration euta. Mama Denis Ngonde babi nakende tia ake na ye Congo, babenge Denis Ngonde okomi, babi Denis Ngonde likambo oyo koloba te na Congo. Taka komi na église kaka pa nakoloba nakoloba eh nakoloba na lingomba ye apandi sango apandi sango bango ta Denis Ngonde akomi na Congo, babengi Denis Ngonde bongo ozonga so États-Unis abi eh nakanisi akanisi abi moya ozonga so États-Unis eza otala te ya Marie Misamu mpe ezali ya frère Patrice mpe eza nyonso oyo bapesa bazwaka bainspiration boro ya te osakani na ngai moke okomisika lokola zoba mitendo bobinisi nga nani obokangama na ye wana madeska oyo avandaka kote naloba naloba boye bopesi mbongo te ngai naleki peti na regrete te te tosola susu te peti baloba na regrete makasi aza mpe fofie kende osala barecherche ya momi wana ntango oyo ozwa samba lopanza. Je me soumets à ta volonté. Oh Seigneur, je me soumets à ta volonté. Yo, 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 eh yo. Nabenga nani yo? Babengaka yango ata avec courtoisie. Yo balobaka yango même avec courtoisie. Toboyi te yo eza signe impolitesse te, mais soki omoni ozobenga motu yo eke arépondre yo te. Olobi nini? Okoki koleka na nzela okei. Ya BBC, BBC, na bandongo mpe na yo. Oyo nani? Obike yo impoli, obike na oyeba te mwana nako omoni yo soki ngai nazali mpenza baboti na yo. Olembisa ngai na mibali ya boye. Olobi nini? Yo olobi nini? Yo olobi nini? Ozolanda ngai kobenga mutu yo oyebi d'abord un eza signe moko ya impolitesse. Ozovimbisa mabundi lokola moto alinga alamba loso ya bumba. Kobenga mutu yo na oyeba mwa moto obike mwa ozobenga ye yo obike eza mobali na ngai naoyebisa oyo tala ngai naoyebisa ote yo lukwa komeka kobenga ye te mobali na ngai naoyeba te moleki onasele ndenge aza boye ozolanda mema ye na dynamique fefe pa apôtre Benson Kutu. Pasteur wana soki atie maboko akochange na minute. Yo abengi lisusu abengi lisusu eloko wana longola yo. Bon ya BBC. Zela. Longola yo, longola. Nalongola yo. Bon zela. Na école primaire ozwaki nini? Ya, ye, yi, yo, yu. So na bi ya osepeli. Kolokola na bi yo osiliki. Te na place ozotiela wana ezoza bien te. Ya, ye, yi, yo, yu. Donc yu to batango na anglais. Ya osepeli, yo oboyi. Yo bengango epoli. Obengi sikoyo yo impoli. Toluka sikoyo dictionnaire baluka ya nde bobi sinares. Ya kinganzi osepeli, yo kinganzi osiliki. Hein? Yo ozalaka mwa mayele ko? Ah te nazalaka zoba. Yebisanga na balangue. BBC. Kotanga ya benga yo, yo siliki te. Ah te, yo ozalaka mwa mayele. Yo ozalaka mwa mayele. Yebisanga. Na quatre langues nationales oyo tolobaka na Congo. To na minoko mosusu oyo tobakisi awa. Monoko nini ezalaka salite? Ngo ba salite ni ya WC to ya toilette to. Monoko moko ezalaka soni. Soki ozoloba ngo eza na makambo moko ya mabe. Kimongo. Ya kimongo. Sikoyo baolelanga yo wana na kimongo. Yo nde moto kobalela ngai yo na kimongo to ngai? Te, yo lobi oyebi minoko nyonso tu. Wa mayele yo balola. Donc na kimongo elakisi we. Ah. Sikoyo we wana ezali kondima. Donc balobi eloko moko balobi we na ndimi lokola oui. Sikoyo bino mpona bino yo eza impoli. Eza impoli place oyo ozotiela wana. Yo eza impoli. C'est que ba musiciens chrétiens nde baza impoli koleka. Parce que Marie Misamba ayebi nzembo agangi kutu Yesu yo bo yo wana nani? Aza lokola yo. Ima yo nzambo yo. Yebisanga. Na place oyo atiaka ba yo wana eza lokola nde yo ozobenga te. Ekasi. Kolo yo. Yo wana nani? Azoseka. Otikali yo. Grrr. Omoni beau frère atikali beau frère kabelanga la. Eh, moni Olengisi ngai nayebaki sukasuka. Olengisi ngai te, mais conseil na Akosuka opesa kaka Bof, wana. bof, bof. Eloko moko wana nazoloba, Eh, omoni. Molex. Ozolanda ngai, yoka ngai nayebisa yo boye. Asimba nga mpe masa na ye. Atia na seko oza impoli boye poani. Oza motu moko très gentil, oza mayele. Conseil moko nakopesa yo, kende na Dynamique Faith. Nazo répéter yango bien, epai ya apôtre Benson Putu. Nayebi kuna, nayebi musicien moko abetaka Et puis, basse kuna bei, nayebi bei abeta bei kante, nayebi mobala mama Pierrette, nayebi wana, nayebi. Voilà, oyebi yango bien. Donc eza nango kuta eloko akobunga te. Osambelaka Kende kuna. kuna, ya kotiela maboko wana, aza père spirituel. Makolo te. Akotiela yo maboko. Batiaka deya mutu makolo. Ah, je na comprendre ndenge bolingana. Ah, Ah, omoni, petit na nani- ngo ya pamba. Ah, Et puis azobengaka yoka, petit na yo. yoka, ya Ngai na fo petit na yo. respectaka ye. Yango makambo na oloba, pasteur Benson kaka moto akochange. Et puis soki atieli yo maboko, auti kopamba te mwa Zela. eloko ozoluka, ozomwa eloko. Zela, zela, na comprendre ndenge bolingana, mpo soki otali bien, soki nakosambela te, kolinga zaro oyo te yo. Na comprendre. Keba, keba, Nazoyebisa yo. keba. Olinga ye na nzembo, yo. Keba. Alinga yo na nzembo, yo ozalaka dirigeant na bango. Ah, Lokola sikoyo osali na église, ba sud africain baza ebele. Sikoyo okosi bato, ondire ozolakisa bato nzembo ya kikongo, okende ozosignaler yo. Ngai namona, ngai namona bino osignaler mpe na boye. Yo mpe zoba, olembi nzoto na miska ebibishi engeye mpe wetilanga kuna nzo wana. Ngai nayoki bino ozokomela to kuna nzo wana wapi, bokende wapi na micho, boke kuna nzo. Lekisanga nakendanga, lekisanga na obenga na Congo, nazoyebisa batata mwasi makambo yo ozosala. Nayebisi yo. Omoni yo, kopesa te. Opesanga nini? Apia o te. Tika nalukela ata ndambo. Kopesa ye te. Comme ça, Ah, yaka, ekosunga ye yaka. azwa transport po akende pa pasteur Benson. Naboyi na ngai te. Yaka, yo aleki Ya, ya. Akobakisela ye oyo ezangi ma. Ye te o, tia na se. ye te o. Tia na se, Luka ya moto ya kokani na yo. Oh, frere oyo ya kwana yo te. Tokende ma. Ebele yango ya Ma yango wana nayebi ke kozongela yango. Bapesaka bokonzi ya mboka epai ya imbwa te. Yibi.